Son. Shalom, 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 bande d'ensemble, shalom, peuple de Dieu. Merci pour la grâce, on a salé les bisous. Il y a comme on a les sous-sous, prenez les bisous et attaquez les lots. Nous avons l'eau là à Pambola Bisso, partout ici qu'à Ezoani Bisso, pour la boule en pengolou na ye oyo à Salé Bisso. Nous avons à Pambola Bino, partout ici qu'à Boza, Bozolanda Bisso, na ba poste télévision na Bino, nous avons à Pambola Bino, bana Londres, bana ya Belgique, bana ya Canada, bana États-Unis, bana ya Paris, bana Suisse, pe bana ya Allemagne, partout ici qu'à Bozali. Vraiment nzambalo la apambola bino bana ya Angola bana ya mboka na biso pe RDC partout ba diaspora esika bozola na biso nzambalo la apambola bino de ténèbres ya kindoki ya ba famille ya ba quartier ya batamisala mabe lokola tozo pe sa confiance e pana Jésus-Christ de Nazareth yenda zali solution. Yenda zali mo bateli, yenda zali elikia ya solo. Vraiment nzambalola apambola biso. Nzambalola apambola biso. Bien aimé, partager, aimer, commenter, prier na biso ya mukola lelo. Tango ozo partager, ozo ko aimer, ozo ko s'abonner. Nzambalola ko zangate, ko pambola yo. Na prière na biso ya tak ya lelo nzambalola pe apambola papa na ngai évangéliste Michel Ekutu na na grâce pe ngolu o ya zo salela ngai po bolanda nga partout esika bozali pe nzamba pambola na machine moto zo sala ke bolanda biso na bamboka bozali nzamba pambola ye esika zali bien aimé. Vrai na biso ya tak ya lelo nzambalola pambola biso tozo partager na mukanda na biso ya lik lik chapitre 10 na verset nango 18 lik chapitre 10 verset 18 Luc 10, 18. Luc 10, 18. Luc 10, chapitre 18. Nzambalola apambola biso na bolingo pe grâce oya saleli biso. Toto tanga na mukanda na Luc chapitre 10 na vexé nango 18. Totangi na kombo na Yesu. Bible lo biboy. Jésus leur dit: je voyais Satan tomber du ciel comme une éclair. Yesu alobi na moni Satana auti na likolo ko kweya na mabele comme une éclair. Satan nza ye so monier awa zo yebisa batu ya mokili azo yebisa bango azo yebisa bato nyoso balandaka nzambe azo lobara bango ke na moni Satan auti na likolo akwei na se comme une éclair. Voici je vous ai donné, voilà 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur les toutes puissances de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que l'esprit vous sont soumis. Mais réjouissez-vous, c'est que vos noms sont écrits dans les cieux.
parole du Seigneur, to betri maloba na nzamba boko makashi. Bible zolo bana biso awa. Bible lobi Yesu abandi koloba na bayekoli. Azolo ba na peuple o bazo bika na kata mokili. Azolo ba na bato bazo bika na mabele. Azolo ba na bato yo bazo kolanda nzamba lobi bokeba. Boke bana moni Satan akwei na mabele. Tiketo zongi lango. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Na moni Satan na alongwe na likolo ayeko kwei na mabele comme un éclair. Yaya Satan za rize. Monsala Satan na yana mokilo yopo ame mabanda na nzambe bele na fe. Satan a mission na yezali ke po me mabanda na nzambe bele na fe. Satan a kwei na mokila wa aye na mission. Aye bi ke batu soka tiki batu bala na nzambe. Batu bakolo na nzambe ye na fe la kende ye moko. C'est pour cela Satan aye awa na mokili. Aye na mission po ete ame mabanda na nzambe bele na fe. Yo mo tozo la nanga. Satan lelo akoma ko déguisé. Satan zana ba rize belé. Na sana mokilao. Satan zana ba rize belé na sana mokilao. Rize na yezali ke ame mabanda na nzambe belé na mfe. Ablo apengu sa banda na nzambe belé. Aye na ba faso e belé. Okomona mutu mususu. Omoni mutu azo ko paretre na apparence penda ya mwana na nzambe. Mais na motema na yaza Satan. Batu nyonso ba yaka na parence. Même si même si ba serviteur, le prophète, le pasteur, ba bishop, ba évêque, yaya ba yebele comme ba na nzambe me baza envoyé à Satan. Ba yena parence. On dirait ba na nzambe solo. Mais ba yena parence. Le coup là, baza ba envoyé à Jésus-Christ de Nazareth. Mais ba yé na kati na bango bazana semence o bazo ko mema banda na nzambe bazo pengu sa banda na nzambe bana na nzambe bazo longo la banda nzambe na nzela solo bazo longo la banda nzambe na beglise a solo bazo longo la banda nzambe na evangile a solo bazo longo la banda nzambe na lolenga mabe ba yé na ba façon na bango ko ndire banda na nzambe me na mitema na bango bazo ba lu bazo ba lion bazo ba ndoki bazo ba sorcier apparence ko sa yote. Apparence ko tayote bien aimé. Mon frère, ma sœur, apparence ko tayote. Bayen apparence on dirait ba na nzambe, mais en réalité ba na nzambe te. Bayen apparence Bible mutalobe ngo Yesu alobite, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Donc azan loko la éclair. Mais en réalité, na kati na ye aza éclairé. Aza loko l'éclair kati na ye, mais en réalité, na makambo ye nango, ako boma, ako bebisa, ako détruire, ako lingate bana na nzambe ba mata, ako lingate bana na nzambe. Yaya, okoko zala même si ba camarade. On ni makate makambo zo bika lelo ke camarade na yo ako sala yo. On dit que le problème est que les camarades ne sont pas en train de se faire. Yo y a une apparence. Il y a une moto qui paraît être à la moto. Mais il y a une vie à moto. Il y a une vie à moto. Il y a une vie à moto. Tout n'a pas été état d'âme. Et bien, il y a un pasteur, un faux pasteur. Et bien, il y a un faux prophète. Ebele ba faux bakose mingi na ba faux apôtre. Ebele bakose mingi na ba faux doctrine. Ebele bakose mingi na ba prophétie. Il y a des personnes où tu bika lelo, makambo tu bika lelo, prophétie mema yo et pengwisa yo. Prophétie mema yo ya commenter mate ya oy. Commenter prière à prière Bible prière biso attaque lelo. Nzamba lo kozanga te ko pamola yo. Influence et bomaka. Omona mutu mususu mubali, omoni pesa mubali yeyo.
Mubali aza na parence. Mubali aza kitoko bogar faba favori. Mubali aza kitoko monike oui, opeza mubali alibala. Mais na kati na ye azoko bimisa symptôme ya mubali te. Na kati na ye azo bimisa symptôme ya mutu ya mabe symptôme ya mabe. Il y a un témoignage de tout bika miracle en Zambie. L'église na biso ya église med. Ya Nzamba za, Nzamba sala kana ba oyaye. Tout bika témoignage moko na 21 jours to zala kinango. Tout aussi sango lelo soki 2 semaines. Il y a un témoignage de tout sala man église med. Ya frère na biso Zakari. Abanda ki ko azala ki influencé. Azala ki donc peni na ye mobale kufa pendant 20 ans et ça la gâté. Akena be église o to kotanga ba kombote ya minene o ba to mino bolulaka. A otali na parence aza penda musala nzamba solo. Otali na parence aza penda musala nzamba za na église ya munene 1000 membres, 2000 membres. To kotanga même ba communauté. Akena be église wana il y a quand il que l'église a mené l'endé comme une délivrance. Il y a quand il que l'église a mené l'apparence ouana. Oh y a mona qui y a pasteur dans l'église. Na ba combo. Oh ba mema na mboko. Que ba mona comme une délivrance. Ake kuna ba bandi ko bimana yelo ko la mobile. Ba bandi ko bimelo ko la moisi. Donc moninga mobile pasteur asa visionnaire. Ake l'église ouana ake ko luka délivrance. Mais y pe comme koma pede. Pasteur ouana akomi ko bimana yelo ko la moninga moisi. Abi mana ye Abi akomo bi mana na moninga ne mobile mutai ko luka deliverance ya kalisi ke eglise munende ko bigisa ya kalisi ke combo ya pasteur ne ko bigisa ye ya kalisi ko la combo pasteur ona sala combo pasteur ona combo etanga maka pasteur ona makambo sala maka minene na eglise na ye njoka ndeza satan le tombeau blanchi. Il y a des pasteurs qui ont les tombeaux blanchis. Ils ont paraît dans la mise de la Bible comme ça, ils ont été en solo. Mais ces frères, ils ont été en église, ils ont été en aide. Ils ont été en radio, ils ont été en boy. Ils ont été en radio, ces frères ont été en message. Ils ont dit papa, ils ont été en aide. Ils ont été en aide. Ils ont été en aide. Tant que l'on dit, tant que ces missions à Bengi, ils ont été en église, ils ont été en pasteur ango donc njoto mike akonda abi est-ce que pasteur openda nanenga zo paraître boy bogar boy est-ce que pasteur ona kana yena ngo est-ce que okoka ngo mituna ngina kata église tanga yena église nana kaza ki pasteur ngo okuta ya vandi na kiti ya Louis Vuitton bakito bachaka na minyene influence na kata église mais pasteur vandi na kiti ya plastique. Ayo kuta pasteur avant nakita na kita plastique azomuna est-ce que adapte na pasteur ango église au pays toyete bisono se mike na kata église première semaine ala ki se même au colo ya délivrance na ye ezati mu kola suka cloti makamba muna sur place ya ya ngamo ko témoin to simba frère wana. Délivrance salama bisonyo tozo ko ya nakati ya ya délivrance frère wana. Frère wana amona miracle nzambe. Amona miracle nzambe. Délivrance salama sur place frère asenga ke ko suba. Tanga ke suba boye ndota mubali oye kufa pendant 20 ans même jour ezongi. Même jour makambo ezongi. Même jour miracle kotina ndoto na ye ndamba réparer azongi se na état original. État de la créature. Frère, un miracle. Il y a apparence et consayoté. Au moment où moi, si qui tombe dans le tambour là, il y a un moment où l'on lui est. Au moment où il y a moi, c'est solo. Donc, quand il y a un catina, il y a un sema, ça m'a bé. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Apparence. Aza comme. Donc, Yesu y'a beaucoup à minimiser. Alobi comme un éclair. Aza le coup l'éclair, mais aza éclairité. Aza le coup la mobile, mais aza mobilité. Aza le coup la pasteur, mais aza pasteurité.
Aza le kola mwasi maza mwasi te. Aza le kola mutu na nzambe me aza mutu na nzambe te. Realite aza mutu na nzambe te. Aza le kola mutu me aza le kola mutu te. Influence. Influence ebo maka. Bato belo yamba na ndaku na yo. Bato belo yamba na vi na yo. Bamemela yo nini yaya. Basala yo nini na vi. Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Apparence est comme ça kabiso. Apparence est comme ça kabana na nzambe belé. Bana na nzambe belé le lo bazo bika, makambo bazo bika le lo à cause à apparence. Basala ba mélange. Basala ba mélange makamba mabé. Basala ba mélange biloko mabé. Et mela bango pe ezongisa ba vie na bango na sima. Kolinga ka batu na parance te yaya. Linga ka uyeba mutu na kati, oeza kati na ye. Kolinga ka uyeba kotala mutu na poso ya njoto te, kotala mutu na poso ya libanda te. Tala ka misu, ndamba fungula kwa misu, ndamba tali zaka eloko eza kati ya mutu. Musala satana pena misio na ye zalike, apengu sa banda na nzambe bere. Banda na nzambe mwona loboko na nzambe te, banda na nzambe mwona nkemo na nzambe te. Na sambe li nzambe. Moto nyoso o ayaka na parence, o ayaka na misala mabe, o ayaka comme mutu, ayaka comme pasteur, ayaka comme mwana na nzambe, mena kati na yaza na misala mabe, ya kindoka sorcier, nzamba lola, alongola bango pembeni na yo, nzamba lola alongola bango na nzela na yo, nzamba lola bebi sa nyoso mwane teneb. Oyezo linga e bebi sa vina yo. Oyezo linga kebola mwana nzambe, emi mwuri sa matena vina yo. Ndamba longo la batu nyoso yaka na parents ya mabe. Azongala, azomona nanjire mwana na nzambe, maza mwana na nzambe te. A realite, azana ba semence ya mabe, azana ba connexion ya mabe. Combien de personnes leba koti na mamburu, a cause ya ko ya biyamba yamba. A cause ya biyamba yamba. Na 19 alobi boy. 19 alobi. Voici je vous les donne. Le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions et sur les toutes puissances de l'ennemi. Na pesibino yaya atomoni aye na parence liboso na yo atomoni aye na parence ya kontra la mwana na nzambe. Yesu alobi ko banga te ne crée rien na sena ngo Yesu abakisi alobi na pesibino pouvoir boko dominé. Boko nyata bango, boko konza bango, eloko moko teko bebi sabino. Malgré sa bazo ya lokola babana na nzambe, malgré bazo lokola ba pasteur ya solo ya nzambe, bazo lokola ba prophète ya nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nzambe oyo apesaka miracle, oyo apesaka lobiko, apesi biso pouvoir, likolo ya Satan, likolo ya misala mabe. Ma kolonga bisote. Bisote nete ko nyata bango. Bisote nete ko konza bango. Dieu a pesi biso pouvoir. A pesi biso autorité. A pesi biso domination. Il faut moi na nzamba dominer. Il faut moi na nzamba konza. Il faut moi na nzambe. Aza na pouvoir. Li kolo ya bandoki. Li kolo ya ba domination. Nom na lobe ngote. C'est Jésus Christ de Nazareth. Ce qu'on tient confiance, ce n'est pas Naïe. Ce qu'on tient confiance, ce n'est pas Jésus-Christ de Nazareth. Azana ma coquille. A copé son pouvoir. Y'a qu'on domine. Y'a qu'on konza. Y'a qu'on domine, père au konza. Et voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions. L'icône de Nyoka, l'icône de monde des ténèbres. L'icône ba démon, nzamba pesi biso pouvoir. L'icône ba sorcier, nzamba pesi biso pouvoir. L'icône pauvreté, nzamba pesi biso pouvoir. L'icône instable, l'icône stabilité, nzamba pesi biso pouvoir. L'icône monde des ténèbres, nzamba pesi biso pouvoir. L'icône ya blocage, nzamba pesi biso pouvoir. Ya ko dominer pe ya ko konza l'icône nango. Eza na puissance mon côté liboso na yo.
yo mutu na nanga même aux États-Unis aux ana pouvoir dans ma pécio ya ko konta li kola mi ya ya mi sala mabe attends ana Belgique dans ma pécio pouvoir ya ko konta li kola ya nyo sa monde ténèbres attends ana France dans ma pécio pouvoir aux ana pouvoir li kola na yo et le comme côté ko matela yo et le comme côté ko nyo kola yo ce qu'on doit croire na maloba on a midi à l'élo nzamba pesi yo pouvoir ya ko dominer ya ko panja ya ko mimisa batu na mabulu ya ko mimisa batu na basimetier ya ko panja ba prison ya ko panja ba blocage ya même na sena mai ya ko kata ba chaîne o batu bakangama ya ko pebi ce speed de mort na deux mois o to tikali nango poto sili sa ne nzamba pesi yo pouvoir ya ko déclarer liwe ko simba yote ndaba peso pouvoir ya ko déclarer li kolo ya ba sacrifice yote telemi même na bato bazulu ka pouvoir ndaba peso pouvoir li kona ngo makile ko sopana tena vina yo makile ko sopana tena ndaku na yo muta okufa tena ndaku na yo muta okufa tena vina yo yo ko za molongi okolonga li kolo na bato okolonga li kolo bandoki yo bakokoka yote ndamba peso pouvoir a peso pouvoir sur les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire rien ne pourra vous nuire rien ne pourra vous nuire et l'autre mon côté et l'autre mon côté et pourquoi il s'abîme et l'autre mon côté et copé bisabino le corps n'a pas beaucoup de temps à prononcer n'a pas besoin de pouvoir le corps n'ango et le comme côté yo comme ça satan satan vous allez yango j'en dis dis mission satan yaki n'a pas mon kili yango j'en dis dis au tangi n'a combo na yesu mission satan yaki n'a pas mon kilo Satan yaki ayaki malgré ayaki comme clair mais ayaki clair était mais mission ayaki n'angona mon kilo pourquoi Satan yaki toke sur ma Jean chapitre 10 verset 10 Barbie boy le voleur ne vient que pour dérober égorger et détruire mais moi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'ils soient dans l'abondance. Satan y a qui pour nous bébé ça. Satan y a pour nous panza. Satan y a pour nous sanguisater. Satan y a pour nous panza pour nous bébé ça. Satan y a pour nous détruire ban dans ça. Qu'on panza on damba sanguisé. Qu'on panza on damba dans l'ingé salement. Satan mission y a pour nous bébé ça pour nous panza. Hey! Moutonio sa telemi pour la vie na yo panza yo. Ndamba lola panda ko panza yo nan. Moto aye po detwiri yo. Bible lobi oya simi ngai. Oya simi basen langai. Oya simi bana langai. Ndamba mtalo babongo. Oya simi ba wena ngai. Azalo kula moto a simi basala ya ndamba ya misu. Bible ne lobi yango. Oya simba kabanda na nzambe. Eza lokola mutu asimbi basala basale basala sala oya zakana misu. Alobi mutu asimbi via banda na nzambe. Ata lokola mutu asimba sala ya nzambe. Oya misu. Me Yesu alobi ngana ye pona pesa bo moyi. Na ba oya nga. Po bazana na vie abondance. Po bazana na vie abondance. Jean 10, 10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mission Satan yaka ngo yango wana. Même dans le quartier, même dans le Moussala. Et dans la batu moussou balingate batumi balé bazotambola ensemble.
même l'église et si quand on baza Satan roya po apanza même la relation amoureuse même la relation libala bozala ka bien na mobali na yo bozala ka bozo partager makama malam même mutami sa toi ya panza bino ozala ka na fiancé na yo malam bando la kisa ye camarade na yo akoma mutami sa toi ya panza bino bo panza na ne vision à Satan ya kana ngona mokilo yango vision à Satan za pona ko sangisa te vision à Satan pona ko panza ya sangisa kate ya panzaka okenda kana usala na yo malab me pande okenda na musala wana yaya omema kamaradi kamaradi wana ke okosa kisongi songi na musala babengana na musala sans cause sans problème nde mission Satan ya ngona mokili ngona Satan ya kapona ko panda sana ya pro ko sangisa te ba famille combien pandana ba rena so bonne pandana ma bota bonne pandana bazo a problème makambo simba katena vina yo nani apanda nani apanda vina yo nani apanda ba secret na yo makambo yebisa kamarade na yo yo kalisa ka kamarade wa kobumba ngai me kamarade akenda yebisa apanda yo sango kenda o pandana alinga kate yo mata alinga kate yo kio yo muna loboko na nzamu kamarada panza yo na mafaso nyosu kamarada apemi sa vina yo naro lenge nyosu mabe yaya to lingi to sambe la nzamu to lingi to sambe la nzamu nani apanza vina yo malgré sa soki to zongi na ba na like 10, 18, na 19. Malgré ça, aye po panza. Malgré ça, aye po détruire. Aye, malgré ça, aye po égorger. Mais malgré ça, na like 10, 19. Alors, je voulais donner le pouvoir. Kobangate, nzamba pesio pouvoir. Kobangate, nzamba pesio pouvoir. A pesio autorité. Ya ko dominé. Ya ko pepisa, ya ko détruire puissance nyoso, ya monde ténèbre. Apeso pouvoir. Apeso pouvoir. Ya ko détruire. Ya ko pepisa. Misala nyoso monde ténèbre. Et là qu'on a sepé na verso pour malgré ça ayer ko comme clé. Mais Yesu apeso son pouvoir na senango. Ya ko dominer ko banga no teya. Pouvoir aux gens qui prient les autres salles les lots. Nous avons appris sur pouvoir. Il y a qu'on contre les malades. Il y a qu'on contre les colons pauvreté. Il y a qu'on contre les colons abandonnés. Il y a qu'on contre les colons abango. Na midi à les lots à prier les lots de salles. Il y a qu'on contre les colons abango. Monsieur Satan qui est pour elle on a pas ensemble. Dans cela ensemble pour voir. Ah mais à qui n'abango n'en fait. Mais ndenge yozolo nangao yaya okokende en ferete dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yoke en ferete. Acte 2 21. Acte 2 21. Acte des apôtres 2 21. Bible le bénit. Acte 2, 21. Bible le Bible. Alors quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Malgré ça, ce qui m'a a invoqué comme moi Jésus-Christ, à cause de la sauver, m'a dit que la sauvé. M'a dit appuyé par Jésus-Christ, à la sauvé. Moutoua louaka Adala pembe na Yesu Adala ka sauve
quiconque, alors quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Invocation na bizaka na komba nani. Ma sœur, mon frère, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Le nom de Jésus-Christ de Nazareth, c'est le nom où ils ont la puissance. C'est le nom où ils peuvent se les buissons. Comme dans la sainte de l'Icolo, ils ont la comme mon sous-souté. C'est le nom de Jésus-Christ. C'est le nom de Jésus-Christ. Kombo et Kangolaka. Kombo et Bikisaka. Kombo et Yesu Masia. Toto Sambela. Yahweh. Papa Nango Zari Zambe. Yahweh. Papa Nango Zari, Bando Kalibota Bakanga King, Katabo Wumbuna Sale la Bango, Namberanga Kati Blocage, Tikanga Ira Tato la Yoe, Yahweh, Papa Nango Zari, Yemba Nambo Moinanga, Seyo Yesu Masia. Nalibota nanga, seyo pana nanzambe, natalelio, Yesu elonga nanga, natalelio, Yesu mikamwa nanga, yebana mbomo inanga, seyo Yesu masia, namudi alelo, seyo mwana nanzambe, natalelio, Yesu elonga nanga, natalelio, Yesu mikamwa nanga, bona libota nanga, seyo Yesu masia, nalibota nanga yawe, seyo mwana nanzambe, natalelio, Yesu elonga nanga, natalelio, Yesu mikamwa nanga. Banako pambola sa. Banako lever le tout puissant. Banako pambola komba Jésus. Banako lever le tout puissant. Yesu atombo manaye. Na midi lelo. Atombo manaye. Na midi lelo. Na tombo lio papa. Na tombo lio le roi de roi. Yahweh yo tombo ma. Na bomo inangai. Na tombo lio. Yesu tombo ma. Yesu tombo mam. Na tombo le papa. Na tombo le roi des rois. Na tombo le tout puissant. Nzamba lola. Yesu basia. Yahweh yo tombo mam. Na midele lo. Na tombo lio. Na tombo lio. Na tombo lio. Na tombo lio. Mosu so zate. Na vina ngai papa. Na tombo lio Yesu. Yesu yo tombo mam. Yahweh yo tombo mam. Yahweh yo tombo mam. Yahweh, tombe maman. Na tombe lui papa. Tombe maman le tout puissant. Tombe maman le roi des rois. Tombe maman le papa. Yesu yo tombe maman. Na tombe lui.
Adonai, na tombo liyo. Yesu tombo ama. Yesu tombo ama. Yesu tombo ama. Na tombo liyo papa. Na tombo liyo Yesu. Na tombo liyo Yesu. Na tombo liyo le roi de roi. Na tombo liyo le tout puissant. Na tombo liyo papa. Yesu tombo ama. Yesu tombo ama. Yesu tombo ama. Yesu tombo ama. Na tombo liyo papa. Na tombo liyo Adonai. Na tombo liyo. Yesu. Yo tombo ama. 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 Na tombo liyo papa. Na tombo liyo papa. Na tombo liyo le roi de roi. Na tombo liyo Yesu. Na tombo liyo papa. Tombo ama na yo. Na midia lelo. Yesu Mashiach. Mosu soazante. Onote. Jésus Christ. Odo senga pardon pananza. Ozolo pananza. Na kokite liboso na yo. Nazali sembote. Yaya toza sanse. Yako senga kaba pardon pananza. Kobanda tongo tito koma na midia lelo. Eza na pananza mebele ba sumuki. Yo moko yemine otamu za vina yo. Eza la momesano po na vina yo. Ma wananzambe tango noso na bangu wena biso. Bible lobi, chaque temps oyo Yesu abalai koya, kosala miracle pa batu. E loko li baso nzamba manoko yoke la batu mawa. Veve ya, veve oya ya Naim, o mwana wakufanga fisi nik. Avant nzamba biki sa ye, nzamba loko la kie mawa. Kosenga ma wananzambe ya, eza la momesano na bafina biso. Tosenga ka ma wananzambe tango nyosu. Oyebite lobe loko ni nzamba zo prepare pona yo. Toza bato to botam na nzela ya mwasi. Muta koka zate meme nga muna zote ya yo au. Naza pene bere. Tosenga ka ma wananzambe tango nyosu. Bible lobi lo samba muta masuma za kama kene na mato ya nzambe. Bible lobi. Venez vous tous qui êtes fatigués, chargés. Mouyana mikumba na bino. Ozo lobo nzambe ma wanayo. Na mida le loto koni nzambe tolbe loloy. Ma wanayo papa. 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 Yesu yo kama wa. Na vina ngay. Ma wanayo papa. Ma wanayo sopana. Yesu. Sopa ma wanayo. Sopa ma wanayo. Na vina ngay. Ma wana yeso panam, ma wana yeso panam, ma wana yeso panam. Yesu yokela ngama wam, na kokite, na kindumba, na kofinga, na kotonga, na kochola. Yesu masia, na kimoyibi, na masia, na koboma bato, na kindoki, na yepa na yo. Misu nange monaki, matoi nange monaki. Yesu masia, motema nange kanisa ki, na lula ki. Ya wenza mbalola, mbalola, yokela ngama wam. Yesu, maboko nangai, esimo mabe, nzamba lola, yoke nangama wam, na midia lelo, mawana yo papa, yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, mawana yeso panam, na vina ngai, sope nangama wana yo, mawana yo na vina ngai, sope nangama wana yo, mawana yo na vina ngai, onode, Jésus Christ, bien aimé, nzamba pambula yo. Odo senga le sang de Jésus. Le sang de sanctification. Le sang de purification. Na midia lelo makila mwa nampate. Na midia lelo makila epeto la ilongo la salite. Elongo la mbindo na vina yo. Elongo la blocage, freinage. Makila mwa nampate. Makila mwa nanzam. Yeso ko la vina yo to samedi mto lobe lelo. Le sang. Le sang de l'agneau. Makila na yo papa. Makila na yo le roi de roi. Makila mwa nampate. Makila na yo papa. Na midia lelo. Makila na yo. Le sang de l'agneau. Makila na yo papa. Yeso ko la vina ngai. Na soko la mam. Na nzela makila. Makila na yo. Elongo la mbindo. Elongo la kotutu. Le sang de Jésus. Makila na yo papa. Makila mwa nampate. Na midia lelo. Elongo la salite. Elongo la mbindo. Makila na yo papa. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau, makila na yo papa, yelongo la botutu, yelongo la mbindo, soko la vie nangai, soko la âme nangai, soko la corps nangai, soko la esprit nangai, nanzela makila, makila mwana pate, makila mwana pate, yesoko la, yelongo la, semence kindoki, yelongo la semence, na midia lelo, yelongo la blocage,
na mida lelo makila na yo makila na yo makila na yo makila mwana mpate makila mwana mpate omnote Jésus Christ odo senga bien aimé odo senga makila mwana mpate le sang de Jésus Christ. Le sang de Jésus Christ. Et l'on a la semence nyoso. Oye kota na toto na yo. Semence a kindoki. Semence a monde de ténèbres. Makila ya oye moi na mpate. Et l'on a la semence. Oye bloka vi na yo. Et l'on a la semence ya ma mari de nuit. Et l'on a la semence. Ya mi bale ya boutou pe basse ya boutou. Oye kota na toto na yo. Makila moi na mpate. Elongola ba semence ya banse partenaire mi bali to basho bimana bango oyo bakoto batika ba semence mabe oyo nyoso ya monde ténèbre eza nangwa moko to bonde makila mwana pate le sang de Jésus makila mwana pate elongola semence elongola semence elongola semence makila mwana pate le sang de Jésus. Et l'on la semence, yabo tutu. Oye nyon se vanda. Oye kota kati nangay. Makila na yo. Makila mwana mpate. Makila mwana mpate. Et l'on la semence. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Makila na yo. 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 Na midi alolo. Et l'on la semence. Ya ba mari de nuit. Et l'on a mis la boutou to basse à boutou. Et l'on a la semence. Ya ba se partenaire. Ma si to mi bal na bimana bango. Na midi lolo. Ma kila mwana mpate. Et l'on a la nyoso. Oye kota na vinangay. Ma kila mwana mpate. Et l'on a la. Et baby sa. Le sang, le sang. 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 Ma kila mwana mpate. Et bébé ça. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Makile longoli mototo. Makile longoli semence. Makile longoli blocage. Makile moine n'empate. Et longoli misala nyo sa mape. Odo senga siko moli mosantou nanzamb. Moli mosantou nanzamb a pe la moto na vina yo. Moli mosantou nanzamb a pe la moto na ndaku na yo. Molimo sato na nzamba pela nyoso. Yoza la moto za la. Okuma mwasi ya losam. Yaya. Molimo sato na nzamba peli sa vina yo moto. Pela moto. Pela moto. Atake, atake, atake. Atake, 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 atake. Beta maboko banako tinda moto. Moto na nzambe. E pela moto na vina yo. Molimo sato na nzamba. Pela moto na vina ngay. Molimo sato na nzamba. Pela moto na vina ngay. Pela moto na mitalelo. Na pela moto. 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 Na mitalelo. Moto pela. Moto pela. Na ndaku na ngay. Moto pela. Na vina ngay. Moto pela. Na ndaku na ngay. Moto pela. Yesu. Moto pela. Molimo pelisa na moto. Pelisa na moto. Pelisa na moto. Na kombo na Yesu Mashia. Onote. Jésus Christ. Et ya tozo kwa take. Tozo kwa take. Loa molimo satu na nzambe monangai. Na midale lo monangai. Kole kangate Yesu monangai. Na midale lo molimo satu na nzambe mona vina ngai. Mona ndaku na ngai. Mona musala na ngai. Mona vina ngai. Molimo mona vina ngai. Beta maboko atake. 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 Molimo sato nzambe. Monanga na midalelo. Monanga na midalelo. Kole kangate. Monanga na midalelo. Molimo sato nzambe. Monanga na midalelo. Mona problem na ngai. Mona ndaku na ngai. Mona vina ngai. Molimo sato nzambe. Yesu. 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 Molimo sato nzambe. Jésus Christ de Nazareth. Mona vina ngai. Molimo na yo.
Amo nangana midi alelo. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé. Nzamba pambola yo. Yom tozo recommander. Yom tozo partager. Yom tozo ko aimer. Yom tozo abonner. Yaya kaka ndengo zo sala ba geste wana. Bible l'opina geste geste nous en délivrance et contaka. Geste nous en délivrance et contaka. Nzamba pambola bino bana poto. Ba nzamba pambola bino bana Londres. Bana Paris. Bana États-Unis bana Canada. Nzamba pambola bino bana Suisse. Nzamba pambola bino bana Allemagne. Nzamba pambola bino bana Afrique du Sud. Nzamba pambola bino bana Belgique. Nzamba pambola bino bana Angola. Nzamba pambola bino. Tozo kote le mena sikoyo. Motonyoso. Motonyoso akendana elambana yo. Oyo nyoso akendana sous-vêtement na yo. Akendana oyo nyoso ya yo. Eza la photo. Bakendana ngona sena mai. Ba koma ko invoquer photo na yo. Esprit na yo. Ba mema yango na nzela elamba. Ba mema esprit na yo na nzela sous-vêtement. Eza na mibale belo bimana bango. Ba zwaka ka sous-vêtement bakendana ngo. Yo kanise ke sous-vêtement na bakenda ngona ndenga bolingo. Nzuka ndeka ko kanga yo ba chance. Sans le savoir. Eza na bana kenda na elamba na yo. Esika bakenda na sous-vêtement na yo. Esika bakenda na décalé na yo. Esika bakenda na chemise to pantalon na yo. Esika bakenda na photo na yo. E pela moto esika zalim. Moto pela. Moto pela. Moto pela. Moto pela. Na baby shame. Beta aboko. Banda ko détruire. Banda ko kwesha. Banda ko bebisha. Olo nyoso ya yo. Bakenda nango. Na bandoki. Moto pela. E tumba. Beta maboko. Attaque, attaque. Photo na yo. Elamba na yo. Sous-vêtement na yo. Nyoso bakenda. Bakenda nango bakunda. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Mote pela. Mote pela. Et tumba. Et tumba. Et loko nyoso. Bakenda nango. Ya vi nangai. Eza la photo. Eza la mbongo. Nyoso bakunda nango. Bakenda nango. Ba bloka vi nangai. Yo boni morangai. Na kombo na Yesu Mashiya. Mote pela. Mote pela. Mote pela. Mote pela. Mote pela. Au nom de Jésus-Christ. Libala nini babalisa yo. Eza na bana na Nzambe pele. Ozola na ngana ngonga oyo. Babalisa yo na ndenga butu. Bapesa butu de bapesa dot na ndenga butu. Olata robe mariage na ndenga butu. Ata obala kenda libala. Libala zo simba tena mubali wana. Muto misato ayaka. Kokota na kati ya mbetu na bino libala. Na kati ya li conjugal. Muto misato ayaka. Na tongo mubala baro. Soki bora mkina tongo. Mubala change ime. Soki bora mkina tongo. Mwacha change ime. Mba pesa yo libala butu. Odo panda libala butu. Odo panda libala butu. Beta maboko. Libala nusa kutu. Ya monde tenere. Oye ba pesa ngai. Epe la moto. Epe la moto. Epe la moto. Epe la moto. Na panzi yango. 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 Libala butu. O babali sangai. Dote ya butu. Epanzana. Na boi yango. Na boi libala butu. Na pandi dote ya butu. Na pandi roba butu. Ya mariage ya butu. Na kombo na Yesu. E pandana. E pandana. E pandana. E pandana. E pandana. O no de Jésus Christ. Ya makambu tu sambela. Eza na banda na Nzambe pele bazo bikango. O bala mubali. O kenda libala. Makambu ezo landa yo. Babali so na butu. Babali sona butu. Mwaye mubali ya moya ya kuhye. Ezate. Mubali ya malonga mwaye mwona yona ndenga malamu. Ezate. Njoka nena butu babali sayo. Njoka nena butu. Olata deja roba mariage. Ozo pebi sa. Ozo panza. Misala nyose ya butu bapesa yo.
yo sala kana butu me na moyi musala malamu ezala kate o sala kana butu musala malonga na moyi ezala kate ba pesa yo charge a butu o sala kana butu moyi makama malamu yana vina yo ezate o do panda musala butu panda ko beta moko e panda na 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 musala butu musala butu musala butu musala butu na panzi yango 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 musala butu e panda na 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 musala butu panda na musala butu panda na na panzi yango ndenge na beta maboko na panzi yango au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus Christ. Bible lobi a percibi son pouvoir. Ya ko dominé. Ya konza na mitalelo. Na tatoli nzambe. O konza. O dominé. O matela bango. Yo zala mutu. Yo zala mokilate. Na sakoli pona yo. Na déclaré pona yo. Au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Miracle nzambe. Ya compagnie yo na media lolo olonga olonga bayini na yo ataba yenzela moko ba panda na ndela sambo mili tombera ma gauche mili tombera ma droite David mutalo bango ba kokuya yo kolonga okokonda bango ba kolonga yote kolonga na kombo la Yesu mata na kombo la Yesu zo pouvoir o dominer na media lolo eloko moko te na kombo la Yesu masia. Bien aimé, tu comme une souka. C'est la prière à souka. Bana ko récupérer. On yo sur yo. O babotola. C'est la prière à récupération. Na récupérer. Na récupérer. Na récupérer. Na récupérer. Na récupérer mbom. Na récupérer libala. Na récupérer nyoso. Na récupérer sitche. Na récupérer levation. Na récupérer nyoso. O babotola. Na fina ngai. Na babo ina ngai. Na récupérer ango. Na botole ango. Nasu yango na midale lo na récupérer na récupérer na récupérer na récupérer na récupérer na récupérer au nom de Jésus-Christ. Bien aimé de comme nasuka nzamba lo la pambula yo merci na mama Colette Kalo nda pambula bino merci na Kayembe Ilunga merci na mama Thérèse le Fankenda merci. Ndaba pambula bino ser Alice ndaba pambula bino ser Fanny mapasa ndaba pambula bino ba ine to zaki connecté ndaba pambula ser Ndaya ndaba pambula bino ndaba penda pambula bino ya troka makenda ndaba pambula bino Iris ndaba pambula bino ndaba pambula yo ndaba pambula yo puya mayola ndaba pambula bino mama Colette Kalo ya Londres na mama Colette ya Paris ndama pambo la bino ndama pambo la Marie Konga Beya na kati ya Londres Marie Konga Beya ndama pambo la yo mama ndama pambo la ndama pambo la bino ya Troga Makenda ndama pambo la bino ndama pambo la bino Rita ndama pambo la bino ndama pambo la bino ya Makasi Mboza pinda ebele ebele vraiment ndama pambo la bino. Tokomi na suka ganga victoire trois fois. Come on, victoire, victoire, victoire. Nzamba pambo la bino bien aimé. Tokomi na suka. Soki yeso komi la tête okuta na lobby. Vraiment, tozana problème la biso ya chaque parcelle. Yeglise med. Nzamba pambo la bino ba obozo pesa ba contribution na bino. Eza malama makasi. Nzamba pambo la bino ya koleka. Vous contribuez massivement pour n'achat passer l'église mère. Église mère est au bout de sa mamakasse. Église est en puissance. Est en vérité. Est en prière. Est en délivrance. Dans le quartier, tout ça, vous avez l'ingabi sur Pendate. Même à Koroloupang, tout ça, vous avez l'ingabi, mais vous avez sa même église. Vous avez sa même église. Tout ça, l'effort, nous avons appelé ça sur le pang ou l'abisso. Si vous avez appelé l'église mère de l'Oupang, yaya. Nzamba lo la peko a ko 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 a
contribuer les numéros à Moko, les numéros na se abande crana yo. Nzamba lola ko pambola yo, et dans les numéros ya visionner na biso papa na biso Michel Kouchou. Soko bengi na moyenne sorti na mbongo na banque nyoso et ko koma to contribuer ba même massivement yaya. Supposons na lupango ko pesa biso. Église mede zo kimia. Ba koma même to koma ko lala na église. Comme to yeba ke Nzambe alingaba luka etango nyoso. Biso to luka Nzambe na butu. To luka Nzambe na moite na moite to yaka prier na poko na prier dimanche. Ba donc net lelo mardi to zongi ko lala na église chaque semaine. To la de choses continuer le colala to bimaka dimanche na tongo. Nzamba lola ko zanga te ko pambola yo. Ba prier na butu nde longi sibiso. Nzamba pambola bino na kombo na Yesu Masia. Bye bye.